Komi nalingaka te nde yaka Bandal. Nalingaka te ke nazala mwana Bandal mpo baka trop bacomplexe. Baka trop bacomplexe bana Bandal. Biso bana komi na Kin, bana Barumbu, bana Lingwa na ville ete biso, biso mpena toyaka bana mwa boye, toya na clair na esprit, toa clair na esprit. Ben, pour le moment, moi je peux dire que ce sont des soupçons, bamaloba toyoka, ndenge bainformation toyokaka, Bercy aza esu na team Wata te, Bercy ake kosala carrière na ye. Mais jusque aujourd'hui, on n'a pas confirmé départ ya Bercy mwana, parce que ces dernières, non, mais Ferre Gola alobi ke ye abotama na Bandal. Sikoyo bocontredire wana. Moi, il fallait ndima ata bana ya Ngiringiri mpe. Mais zela, tozala no clair, tozala clair. Eza yo mo mpe Ange Noir, oyebi ke Ferre Gola mwana Te, nga nayebi nanga te, nayoki kaka nde. Nga nayebaka ke Ferre Gola nde mwana. Yo yebi ye na Ngiringiri? Nga nayeba ke Ferre Gola mwana ya Ngiringiri. Peu importe, peu importe, mais mutu ye moko, mutu alobi ke ngai donc eza lokola lelo na koloba ke nationalité na rwandais. Bonjour, bonjour, na abonné News Vérité Universelle. Très à l'aise de vous retrouver partout où vous allez. Très à l'aise de vous retrouver encore une fois. Dans l'émission na bino, les news de Joyce. Hein. Les news de Joyce sera toujours kawana pour nous memela bino ba news news ezaka na terrain pour na komemela bino ba vérité news elekaka na Kinshasa ka nene sera bino, hein. Balobi mélange la vérité universelle na les news de Joyce ezaka poison pour, ah, vraiment ezaka rien que la vérité. Je passe derrière la caméra, je dis bonjour à mon caméraman Babi Ozemi de énergie mobile ba fossette de longues jambes. Arrête privé, hein, il y a peut-être privé. Je dis bonjour à toi. Je dis bonjour à mon boss, Maître John Moté, ma maman Micheline. Bonjour à mon superviseur, Papi Okongo Likofi, son frontière Aigle. Je dis merci à toi, papa, pour la news, pour la coaching. Je dis bonjour à toi, Tracy Chupamba de Paris. Moi, ça Pembe, moi, ça Nzela, Mine, Balo. Ndeti na film. Je dis bonjour à toi, Rit Omoti, la patronne par rapport à taille. Ezalaka kaka nde yo. Je dis bonjour à Yajo Bakali. Je dis bonjour à toi. Je dis bonjour à toi, Naomi Bekanga, porte-monnaie magique. Ya yebisaka kaka euro, dollar ezalaka na esika te mpo ya ye ezalaka kaka euro. Linda Barbie Noir, Divine Kavira, la maman de Manuela. Na les news de Dieu, lelo vraiment na oyambela bino Ange Noir. Invité na nga lelo eza Ange Noir. Tokomeka mpe kobeta masolo ebele na ye. Akenda wapi? Aosala nini? La team ekomi na niveau nini? Alongwa ya solo to azalaka kaka? Donc avec Ange Noir nde tokozala nde na kati ya plateau ya lelo. Ozemi de fongolelanga déjà caméra, nayamba invité na nga. Bonjour, Ange Noir. Bonjour Joyce, et bonjour na ba balandi tu ya Joyce, les news. Joyce. Joyce. Donc mbote bisika nyonso bozali. Baquestion eza ya Joyce, biyano eza ya ngai. Clin d'œil spécial à mon ami Prince Bakali qui nous suit depuis quelque part et clin d'œil spécial là où je pose ma confiance, Keren Mayala Alegria. Ouais, mère, hein? La seule et l'unique. Mère. Je dis bonjour à toi, place Ozali. Ange Noir, pourquoi Ange Noir? Pourquoi d'abord bébé ngayo Ange Noir? Tu as ange, ange de lumière, ange de beauté, mais pourquoi Ange Noir? Te, kasi ezala naoka complexe ya biso bato mwindu. Sikoyo nde bamindele bakosa biso ke baangele nyonso baka mindele, satan na motu mwindu. De préférence sikoyo ngai kaka nde nazala angelo ya mwindu. Donc nga moko nde kaka angelo ya mwindu. Donc Ange Noir wana eza nkombo moko na adopte yango, moto apesanga nkombo wana. Je profite pour saluer papa chéri Moto Mpamba, moto apesanga nkombo wana Ange Noir, et puis nayamba yango, yango mpe yambanga evanda. Ok. Ange Noir, komona déjà tobeta ata masolo la team Wata. Est-ce que ozalaka na droit wana ti lelo? Kobeta masolo na ndeni? Et par rapport à 1000 anges, 1000 démons, comment on a départ na bino, mais ba départ mpe ezocontinue kaka. Non, c'est clair et bien. Moi, je suis pris au sein de la team Wata. Donc, ceux qui te en tant que journaliste, en tant qu'analyste, et puis on va parler de tout, mais privé de la team Wata, je ne vais pas parler de privé. Il y a ma team Wata. Ok. Comment on a déjà départ, il y a Bercy mwana libanga déjà, comment on a départ, il y a Bercy na kati. Et ça que d'abord ndeni comment on a départ Bercy aza na la team ta longwe? Ben, pour le moment, moi je peux dire que ce sont des soupçons, bamaloba toyoka, ndenge bainformation toyoka ke Bercy Aza esu na team Wata te. Bercy ake kosala carrière na ye, mais jusque aujourd'hui on n'a pas confirmé départ ya Bercy Mwana, parce que ces derniers temps Bercy Mwana aute kozala pa Papi Mboma, il n'a pas confirmé son départ et la team Wata aussi n'a pas confirmé départ ya Bercy Mwana et la personne de Bercy Mwana aussi, il n'a pas encore confirmé son départ na team Wata. Mais vu que toujours kozala mikolo nde tolobaka na miso ya mikolo to ya bapropos na ye ndenge abimisaki. Non, mais bapropos na ye, ça n'a rien à voir ya kolongwa na la team Wata, mpo neti biso boye to tozalaka na bateam Wata te, tolobaka toza lisusu te na kati ya team Wata, mais Bercy n'a pas confirmé que non, aza te na kati ya team Wata. Donc ce que moi je peux dire que non, nako confirmer te départ ya Bercy Mwana au sein du team Wata. Ah, Ange, nalobaka vérité po parce que Bercy déjà na barep baosala wana aza te, na barep wana déjà aza te, azomonana te. En plus bamakambo ezoleka ebele. Bercy alongwe, azozela na ye ka nde mama mowe po aloba, parce que tolandaki Héritier Wata na émission moko basalaki kuna na Paris. Bapropos mpe Héritier Wata na beyelakisaki aza mpe su na besoin mpe kaka ya Bercy lisu te. Ah, ça n'engage que bango. Donc baya mikolo, makambo baasala, bayebi nini oyo baasala. Tu te réserve mpona oloba makambo ya la team, mpo nde babaki oyo kaka oloba, bakokangisa ye. Koloba ndeti, mais tosola makambo ya la team Wata. Apparemment ozoloba ngo normal. Bango nde nini? Yo nalobi tosola makambo nango sikoyo, naosola yango te tant que agent, non, naosola yango tant que moto normal. Donc bacuisine interne na bango nayebi te. Donc naoye oloba makambo oyo ezolambama na kati na bango ndeni, nayebi te. Ok, merci. Tobeta baactualité oyo ezoleka. Komona déjà bamusicien na biso bakomi na bacomplexe ya baquartier. Est ce que musicien mpo oza star mpo ozala kaka na quartier na boko bien? Motu so akomi star, akoma star mpona monde entier, mpona partout, azalaka soki moto akomine moko te. Ah ben oui, eh, to mosusu ezalaka mpe mpona na mboka oza na te. Motu déjà ntango oyebani, il faut ozala fier na oyo ozali, eh. Donc Socrate aloba lo moko: connais-toi toi-même. Peut-être beaucoup de gens babosana wana. Neti babiso boye, toya banatif to mosusu, bato ebele bayeba yango to bamonaka biso, toya banatif ya Ntango biso. J'en profite pour saluer mon ami, totanga na ye Ntiki, masala nga, totanga na ye Ntiki na ba ep 12 Malako Gelor Manvipi l'international, que je te salue. Donc pour moi, naomona yango eza nango kaka babanalité moko boye, eza nango kaka bamanque ya baconfiance, hein? Bamanque ya confiance. Donc so oza na confiance na yo te nde apportaka mpe bamakambo ya bongo. Mais ndeti babiso oyo toza na baconfiance na biso moko, donc nabotama na Livulu, nabotama na Kisensu, nabotama na Malweka, nabotama na Bumbu, donc omoni partout oyo nga nabotama, donc nazala fier mpona olobaki nabotama wana. Donc c'est ça. Donc ba basala boye to bazongisa boye to bakende, nga nabotama boye te, nga nasala boye te, c'est normal. Comme mpe kodéranger, comme osala passe, Ange Noir, nde yo olobi ke yo ndimi na yo ke bino bwana bino bana ntango lelo mpo koloba te ke nga mpe namona Barumbu. Eh, nde sika na moyibi mo bokoti mpe. Mais neti boye sikoyo nama nazalaka mwana Gombe, nama mwana komi na ki, nama mwana Barumbu, naza komi nalingaka te nde yaka Bandal. Nalingaka te ke nazala mwana Bandal mpo baka trop bacomplexe. Komona ke baka trop bacomplexe bana Bandal. Biso bana komi na Kine, bana Barumbu, bana Lingwa na ville. Ete biso, biso mpena toyaka bana mwa boye, toya na clair na esprit, toa clair na esprit. Taka tobengaka komi na Kinshasa États-Unis, Barumbu Dallas. Omona toyaka déjà, omona sikoyo eza différence, eza différence. Bato bavivraka na Amérique na bato bavivraka na Europe, omona neti Bandal, balobaka baa na Bandal Paris, yango omona bakaka bacomplexe. Mais moto avivre na États-Unis, Bandal mpe baweshwesh. Moto avivre na États-Unis ndeti bapolo Olenga ya mama Trifen Yala, badorcas Chacha, bajonas Matuidi, bato bavivre na États-Unis, baplatini Milano, bato bavandaka kuna. Siko moto aka complexe te na Europe, eyaka motu moko na Europe mobimba. Moto aka complexe te eyaka Maréchal Stomi aka Fuleki, donc ye complexe ya boye. Ok, komona bapropos Ferre Gola, Jésus de nuance, koleka na TV na chaîne na biso ya monene, koloba ke aza mwana ya Bandal, apesi na ekole oyo atanga na Bandal. Mais bapropos, bato mosusu balobi ke So boke na Bandal, na ekole wana, na ekole wana batikaka badossier te, mpo bato mosusu bakomi kuti près, bakende kotala badossier na ye na ekole wana. Me komona mpe bana Ngiringiri mpe mwa baniongi ti badoki mwana motema, komona ke bango balingaka Ferre Gola aza ya Ngiringiri. Mais lelo ye moko Ferre Gola alobi yango, aza ya Ngiringiri te, aza ya Bandal. Omona d'abord eloko wana ekende d'abord ndeni? Non, mais Ferre Gola alobi ke ye abotama na Bandal. Sikoyo bocontredire wana? Moi, il fallait ndima ata bana ya Ngiringiri mpe. Mais zela, tozala na clair, tozala clair. Eza yo mo mpe, Ange Noir, oyebi ke Ferre Gola mwana Te, nga nayebi nanga te, nayoki kaka nde. Nga nayebaka ke Ferre Gola nde mwana. Yo yebi ye na Ngiringiri? Nga nayeba ke Ferre Gola mwana ya Ngiringiri. Peu importe, peu importe, mais mutu ye moko, mutu alobi ke ngai. Donc eza lokola lelo na koloba ke nationalité na rwandais. Donc yo bando boya te, eza nga mo na poni na ngai, nga na poni na ngai nazala bongo. Donc so ye aponi na ye ke azala na ye mwana Bandal, problème yango nini? Ce qui est important, to consommer musique ya Ferre, to consommer ba musique ya baartiste na biso, c'est ça important. Mpe kuna na Bandal baboyi ye, Ange Noir. Mokolo Bandal nani? Mokolo Bandal, bango mo bana Bandal, bango mo bayebi, bango mo bayebi bana Bandal. Mokolo Bandal nani? Bango moko bana Bandal babi bayebi. Na Kinshasa boye, Kinshasa ebanda na Kitambo, commune ya liboso. Peut-être totya yango meilleure commune, tolongola bakalina, bagombe, tolongola yango, toloba ata Kitambo, ça n'a pas d'importance. Mokolo Bandal aza te, mokolo Barumbu aza te, mokolo commune Kingani Kingani aza te. Les preuves wana, omonaka ke bourgmestre kutu baye bazwi ye wana te, mwa quelque année balongoli, batie mosusu. Ye antolonga nge azalaka na Bandal wana, akenda api? Omona teke batinda ye mpe place mosusu. Donc batika mpe bafutilité wana, c'est pas important. Ce qui est important, tolinga baartiste na biso, topesa bango valeur, topesa bango respect oyo baza komérite na biso. Mpe bamélomane, baamoureux ya bonne musique, bachroniqueur, bopesa mpe biso respect oyo eza komérite. Donc pour moi, ya badifférence ya bacommune, mwana boye, mwana Kingani, mwana Kingani, c'est pas important. Ok, comprenez que nous sommes avec Ange Noir na ye. Vraiment tobeta masolo, akenda biso mwa boye, mais toyebi ke toyebi mpe tozwa ye, toyebi mpe tozwa ye, mais tozokende so. Ange Noir, komona artiste na biso Fally Ipupa aleki na émission koloba que pendant un mois to pendant 2 mois, bajournaliste oyo bazoloba makambo nde na ndenge ya mabe, bameka mpe kotanga nkombo na ye te, bameka mpe kosala critique, mais bameka kotanga nkombo na ye te na makambo mosusu. Mais tomoni mpe bamisusu babimi, bazofinga bamisusu, seke bacomprendre na bango question yango te. Mpo na yo, Ange Noir, laka oyokaki eloko bongo, esaki oyo d'abord ndeni? Bon, pour moi, nga na oloba déjà ke so Fally natangi na nkombo na ye déjà, Fally Ipupa. Donc so Fally alobaki batika kotanga nkombo na ye na makambo ya baémission, bani atika mpo beta musique. Alobi batanga nkombo ne te na babêtise, bacritique ye, bacritique mosala na ye, mais ya koloba ndenge ekomaka ke ti ya kofinga, ya kotouche bapoint moko boye, alingi te. Bafingaki ye? Tala baémission te. Oh, mais omoni, balobi la charité bien ordonnée commence par soi-même. Ange Noir que je suis, navandi boye, na bandi kofinga Fally, finga Ferre, Wera, tout consort, ebana no nde nso na bon problème te. Si peut-être ozalaki na rancune na mutu moko boye, korendre compte na ye, peut-être il faut boluka manière nini ya kotraite yango ou de passer à la télévision. Mais pour moi, déjà nga amonaka déjà Fally, naloba yango maintes fois ke aka na manque esprit ya kimobali. On comprend, Fally, c'est un musicien d'abord. Ah non, musicien, faut azala un esprit musicien ke ere moko ye monda aloba mpena boye ke soki atie pene esprit ya kiyaya, atya esprit ya kiyaya. Est ce que yokanisi bato lelo mpo bandoloba Fally? Oui, tokoki bandoloba komba Fally, mais du moins to mosusu mpe bato oyo baloba mpe bakomba Fally, Fally ayebi bango te. Mais nous, nous sommes obligés oyeba Fally parce que c'est un artiste et musicien congolais oyo asala fierté ya musique congolais. Donc on doit parler de Fally, mabe na malamu, na critique na bainjure, on peut mélanger tout parce que c'est un musicien, c'est un artiste oyo ayebani, c'est un star. Mais ke na ndenge ya bandoluka matchela wana, c'est pour cela nga alobaka chance ya kihumanisme, ya bo ya kimobali, eh, emanka epa na ye. Mpo un vrai noko ako bandoloba te mpo na amona wana akokangisa bato binemi neti nga noko boye, na ndokangisa bato mo binemi, botangaka komona. Ah, c'est du bassesse. Des fois aussi, ça fait mal. Comment on appelle Ange Noir, ovandi be, mutu mo babandi oleka te, bazofingo, azoloba bani, ça fait mal, hein. Pour moi, je dis que ça me fait pas mal, c'est normal. Eza vie, eza vie na po, eza vie na pona koyebana. Pepe kala yemba ngo, koyebana ya ngambo, tu as supporté tout sauf rien. Quelqu'un peut passer à la télévision pour te dire que wakandoki, wakamuyibi, ozalaka voyou, oza ndumba. Combien de fois batraité to mosusu? Joyce, boza ndumba, boyaka na bainternet mpo boluka basi, mpo boluka mibali. Biso mpe toyaka na internet mpo toluka basi ya poto. Les gens parlent ça tous les jours, mais lokwa de nayebi ke même Bible eloba baloba mabe na yo, mais bakuta nango te. Celui qui se sent piqué connaît l'affaire. So omoni Fally bafinge, soki amoni eswa ye, seke aza bongo, as'attendre na tout wana. Ça fait combien de temps oyo Fally na kati ya monde ya musique? Sikoyo kaka lelo nde amoni yango ke ekoma oswa ye. Kala na nyonso eswaka ye te. C'est pas important. Asala musique oyo azosala wana na baraté na ye, et puis on va faire d'autres choses. Ok, comprendre. Bato binemi boye, c'est pas ki yo mwa kuta bi botanga komona te, bo bato batindaka bato na baprison. Ye bakotanga kombo na ye. Aboyi botanga komona te, Ange Noir, mais aboyi nde bêtise. Mpe na profite na lancer appel epa Fally: soki oboyi batanga kombo na, otiki musique. Mais so otiki musique, twando tanga kaka kombo no, parce que bafranco baza te, bakufa kutu, mais ti lelo totanga bakombo na bango. Donc Fally Ipupa s'attendre ke tobando tanga kaka kombo na yo, na mabe, na malamu, na bêtise, na injure, na kokumisa, twando tanga kaka kombo na. Ok, wana eza bapapa Ange Noir. Ange Noir abi ya otanga na ye, otika te. Ange Noir, na minute oyo tolinga toyeba, Ange Noir, ozotravaille na Diego Milito to c'est comment? Parce que ere mo mpe balobi mwasi na bino mpe azotengama, azokota bapolémique. Non, moi je travaille plus avec Diego Milito. On avait une proposition moko ya label ya production na biso, ya maison production na biso, aka Fulek Prod, nde tolingaki tozwa toproduire artiste, mais to se mettre d'accord te. Et puis ya kosala makambo na ye, biso mpe tokocontinue makambo na biso. Regrette na yo te? Fe otika notala team, obimeno mpe kaka na loyenge? Non, nga na nabima na team mpona mamba Diego Milito te. Ngai abima na team même avant Diego Milito, donc na regrette na eloko moko te. Mais relation ya yo na Héritier Watanabe? En bon terme, en bon terme. Héritier, premièrement, c'est un vieux à moi, c'est un frère à moi. Makambo oyo nga to mosusu nasokola na Héritier, tosokola na télévision te. Makambo oyo to mosusu Héritier asalela nga na vie, tosokola na télévision te. Makambo nga mpe nasalela Héritier, tosokola ngo na télévision te. Donc entre moi et Héritier reste en famille. C'est un grand frère à moi, je lui dois beaucoup de respect. Si peut-être toandoloba makambo ya musique ici oyo esimba te, on va dire clairement que musique Héritier eza na faillite. Soki mati, tolobaka musique Héritier eza na élévation. Mais soki tozongi na makambo ya se oyo etalaka télévision te, Héritier, c'est un frère pour moi. Donc comme nga mpe naza frère epa na ye, qu'est-ce que vous entendez de ça? Ok, comment est que nous sommes avec Ange Noir, hein? Tu comprends la biso que bazara bandeko. Ange Noir, to beta un peu lisolo ya ba vie. Est-ce que lelo na musique na biso, c'est normal pe ba musicien na biso ba lobela ba vie? Non, moi déjà par là na mon nango ezalaka nango important te, likambo ba vie. Likambo ba vie na loba yango eza vraiment important te. Pourquoi? Soki na masanga mamba oyoka mpena nzembo moko ebeta, Augustine Ngali, façon na yo ya kozwa, Nzambe ayebi. Bato bayemba yango, bama Chantal bamba baoyemba. Mais sikoyo toye tozwi miziki moko boye eya na 2 millions de vues sur YouTube, oke kaka na Bumbu, bayebi na bango te. Donc bayebi na bango te. Donc ngai nde naza boye, nakozwa mpe tiombo na ngai, nafongoli 10 compte, Joyce Pazio aye 10, sikoyo tozwi kaka 10 personnes, totie 10 10, ça fait déjà combien? 100. Donc bato tali tali yango, bavie mati nango te, tosabone tosabone mpe mati nango, mais musique yango accroché nango te. Oleka no na nzela boye, bayebi na bango te. Moi na 100 millions de vues, ce sont ba eya bacomédie. Est-ce que c'est vrai vraiment nde Maestro Fra Bonjour moko abetaki ba ba millions de vues wana? Babi eza elokuta. Ange Noir, c'est que eza comédie wana. Moni oyo tobanda ota kala, théâtre de chez nous. Ange Noir, c'est vraiment eza lokuta? Te, wana abi comédie. Maestro quand même mpe aza na bafan, aza na bato mpe balingaki mingi, bakosepelise te. Comédie, comédie, Joyce. Par là, tu voulais dire quoi alors? Comédie, laisse-moi de dire que comédie. Yo na bato batala biso ya mikolo bacomprendre, baosala babeta musique oyo tobanda koyoka, bafiere bafiere bafiere. Eza musique te. Nzembo wana. Mopete. Nzembo wana eza bato abwaki babiloko ya balinda, ya banani, ya beni nani. Nga na mopete, nga na musulman, etali ete. Ya koloba ke ya kosala, ya kopesa mpe bato oyo basala babiloko wana valeur, baza misu mpe baza na bomoi, bayoka biloko na bango. Ah, soki non, soki rendre hommage wana, et c'est bien. Soki rendre hommage wana mpona accompagner ce qu'on a, bavie mpe mbama. Bavie wana nde banalité. Bosana, omoni na musique, omona musique ya lelo. Pour moi, soki nakoloba ba vraie vie, ba vraie vie oyo pene yaka boye, musique moko boye ebimi, bato batali wana ba vie normale, yaka musique Héritier. Ka Héritier nde asala ba vie ya bien. Mais outi okokisa million nango awa, baka mingi te. Nayebi te so bacontredire nga. Etalama mpena normal ke bato baatala yango na baabonné. Esalami na ndenge mabe. Yaki encore ya Innocent Balume. Innocent Balume abetaka bavie na ye mpe na soin, omonake bavie esoki normal. Il y a d'autres artistes musiciens lelo babeta bavie, mais musique eya accroché te. Baretombées nango eza Succès maestro asalaka nango. Baretombées nango eza nini? Ntango bozosatendre na bavie, retombées ya Innocent Balume ebiti awa. Kasi ya maestro mpe eya mpe kala mingi te. Eya wapi? Obenge to mosusu aki ozwa trophée momboye. Mbote na baartiste musicien na biso. Problème na yo, maestro, ezalaka nini? Tinene oh, maestro Fabro. Bavie na eza eloko toyebi ke bafani nde baokango ndoki. Maestro Fabro, maestro na biso ti abetaka musique, abetaka musique. Oseka, oseka nda maestro ya musique congolais. Yo nosekisinga mpo toboya bavie na ye. Maestro na biso ye, omoni oyo baHéritier, baFerre, baFally, banani, baIbrator Mpiana, bapapa chéri, baWera, maestro na biso, maestro na bango tout, Fabregas, ye aleki batu. Nayebi ke bafani baokango ndoki, komonaka eloko na bango ezobeta makasi bongo, c'est normal esala bavie wana. Nga nazomona place ezodéranger te ke bavie wana eza elokuta, po maestro mpe no asala mpe baje wana te. Donc ye bavie ne ezalaka esolo. Yo nayebi so mamba bavie lelo na musique normale boye, namonaka nanga pour moi il y a des artistes oyo namona bavie na bango eke normal, ezalaka yango Innocent na Héritier. Peut-être s'attendre na C'est pas sorcier ebima avec Ibraton Mpiana, l'homme de l'homme de contremaître. Nga na moto bamusicien tout, na moto bamusicien nyonso. Mikolo oyo nde mingimingi tozela mpo badisque ya mibale kaka tozela na Congo, badisque yaka mibale oyo bato mokili mobimba ezelaka, mi ange mi démon na C'est pas sorcier ya Ibraton. Koso mille ange mille démon esali mille. Mi. Azalaka mi mille ange. Ah, ok, mille ange mille démon que esali bavue wana ebele, 1 million de vues na journée moko, seke biso mpe tobaki eza. Ah, soki esali 1 million de journée na journée moko, oui, eza normal parce que baabonné déjà baebele. Kobayeke na boye okota na polémique, nakokala nanga polémique te. Neti bawarrior ya Fally, hein, avec allo téléphone, batalaki yango parce que Fally ye mona chaîne aza déjà une affaire de 2 millions et quelques abonnés déjà. Donc c'est possible mpo basala 1 million na 24 heures, parce que soki baabonné na nyonso batali, esalama nango. Mais yo oza na 50 abonnés. Non, non, oh. Est ce que aza mpe na baabonné ebele. Merci. Faut baaffiche baabonné, tomona baaffiche ebomba baabonné te po esala biso bien, tosala epermettre biso. Kinga tiaka ye baabonné bamonana. Biso nyonso tomona baabonné ya Fally, tomona baabonné ya Héritier Watanabe, baabonné ya Ibrator, baabonné ya Innocent. Botikaka baabonné bamonanaka, epermettre biso toyebi ke so osali 1 million mpo abonné baza batali na bato oyo mpe bayaka kotala ndamundambu, bacuriosité bayaka mpe. Totala me boyeba teke bopesa vie. Bopesa vie mwa kidibe esalaka ngo. Ok, koyeke nous sommes avec Ange Noir, mais tokomi mpe tokokóma na biso mpe maleme maleme na suka émission na biso. Ange Noir, relation na yo na baartiste musicien nyonso ya Congo ezalaka d'abord ndeni? Relation na ngai na baartiste nyonso musicien ya Congo ezalaka bien. Na bato bazalaka nanga bien à chaque fois. Kaka nde naloba, yo lolendo, nga mpe lofundo. Donc yo so oseni lolendo, kosatendre te mpa na ngai na yobondela nga mpe lofundo wapi. Donc relation na ngai eza bien na bato bana nga bien, oyo nga mpe na bango bien. Bato tosukolaka normal, oyo topesana mbote et puis c'est tout. Oyo mitiaka yo neti nga boye, nazalaka fier na nga parce que na quatrième pouvoir na mboka, na journaliste naka quatrième pouvoir. Donc naleki na bamusicien po bango baza bango baka sikoyo bato ebele nde sikoyo bamiyeba valeur oyo toyaka nango te. Yango mona bakóma bamikala bamusicien. Donc sikoyo nga lokwa nayebi valeur na nga, nazalaka bien na bato mpe bazalaka na nga bien. Ange Noir, na minute ozotravaille na nani? Te. Te, na minute oyo naza Ange Noir indépendant, indépendant avec la belle Akafuleg Prod. Olobela musicien nyonso sans? Non, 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 on va parler de tout. Si on va faire analyse, tosala analyse, mais mikolo nde naosepela trop na Ibrator Mpiana. Mikolo ansepela trop na Ibrator Mpiana. Boyo okoma na ngambo ya Ibrator Mpiana? Oh, mais na Wenge te, nga mpena naka Wenge, à part na mwa makambo misusu. Wenge biso mpena bata Maison Mère, tuye batimwata, balacoste, bamignon Abraham, badeplique, baFerre Gola. Biso biso wana, biso sikoyo baFerre Gola, mpo fierté ya musique ya Wenge, c'est Ferre Gola. BaFerre Gola, baIbrator, moto asala fierté ya rumba. Ocomprendre place nga naza? Donc bato etikali wana, embadi. Ok, nous sommes déjà à la fin de cette émission. Ange Noir, bambote no, mais question en souka. Ange Noir, bajournaliste nyonso bazala na batendance mpona bamusicien, ke biso bato ya musicien, bato ya musicien esalaka d'abord ndeni? Baya mikolo, bayebi makambo basalaka. Oyo répondre mpo baotake. Na répondre bango, bamikolo bana, bapoili bana, bamandefu. Bambote, bambote na bato nyonso balingaka. Bato to bolingaka nga, napesi bino mbote. Napesi mbote na bato to balandi biso, nasepela na bino trop. Napesa na mbote kaka na motu moko, napesi mbote na Kerene Mayala Allegria, la maman d'Etan, en direct de Bruxelles. Bisous. Ok, merci, merci. Nous sommes déjà à la fin de cette émission. Je dis merci à toi, Ange Noir. Merci pour spécifiquement moi espace de tourner. Merci beaucoup. Et je dis merci à mon caméraman Babi Ozemido Énergie, mon balaba Fossette Balobi, Moutou de moi, Moutou de 4. Je dis merci à toi. Je dis merci à mon boss, Maître John Moté, ma maman Micheline, la reine mère, la queen Mada Nabiso Zaka, maman Micheline, Tolinga Rabino Natina, Bango Balongwa boss, Nanga, Bakoma, parents Nanga. Je dis merci à vous. Merci à toi. Je dis merci à mon superviseur, Papi Okongo Likofi sans frontières. Hein. Balobi Aigle, papa, merci pour la coaching. Merci à toi, Balobi. Tracy Chupamba de Paris, moi ça Pembe, moi ça Nzela Mino Rosie, eh, RK, fille à boire Karabassan na film. Je dis merci beaucoup à toi, Rit Omoti, par rapport à ta la patronne, Naomi Bekanga porte-monnaie magique, Balobi, eh, Nyota, eh, Babi Shekina Nyota, je dis merci beaucoup à toi. Je dis merci à toi, Naomi Makuiza. Je dis merci à toi, Élisée Mokondi. Merci na Divine Kavira, la maman de Manuela. Merci na abonné nyonso Vérité Universelle. Merci na bafan nanga nyonso balingaka Joyce Tumba, autrement dit Benzema de la presse. Nazalaka wana mpona osalela bino mosala, mpona komemela bino banews nyonso ezalaka na terrain. Nde kaka nayesaka bino, YouTube eza poubelle te. Soki omoni ke YouTube eza poubelle, kanga bisaka, beta cope mosusu. Bolobaka olobaka mingi te, biso tozalaka nde mpona osala mosala na biso. Bisu, bye.